mouton? Est-ce qu'elle n'est pas Kakanambe? Nasako Yeb Sabino, est-ce qu'elle n'est pas Kakanambe? Il j'ai fait Banda Koyokana. N'est pas Kakanambe, tu es pas gratuité. Pona nini mutema mabe. Soko boy Félix Osando Kimune. Dossier à Floribert Cheber Bolandi, président Abdoula Yeb Sibino. Tolobaka bongo na neti tosala ba masano. J'aime ça la vérité. Mais lobby, un exploit. IDPS, viva! Il bosse à tribunal, bangonyo surtout bakamwe. Vérité et bimina munoko ya Otobengi le prévenu. Jacques Otobengi Mukabo. Jacques Mukabo, l'un des prévenus. Azapé soda. Et donc il policier. Lobby li bosse à tribunal batu bakamwe. Aké kolobanini. Zala natanga après ton dimbolango. IDPS viva. Nasako Sabino, état de droit et Fati Béton, et ça toujours qu'on continue. Fati Sabino n'a parlé du peuple aux la riche ou pauvre. Justice il faut ça la kaka ndengemo. Fati akei azumo si achebe a ebise maman au monde ngozu oye. Zala no calme nga Fati Béton na ebise bientôt procès koba. Bandité. Yokawa. Justice procès chebea. Et Bazana double meurtre. Le prévenu Jacques Mugabo a épaté le tribunal en avouant qu'il a aussi participé à ce double meurtre et avoir acheminé le corps à Mitendi dans le ferme du général Djadjidja. Il ne fait ce vivant. Ah, il faut comprendre ma caméra, désolé. Mugabo est un policier. Yana toyeb sakabino il faut qu'on recycle les soda. Papa Kasongo boyo kit. Kasongo il faut pas recycler bango. Yemo wana nu babeng sadie kuna. Merci. Na procès à Otobengi donc il aussi mukendi. Donc c'est-à-dire wafa chala washa. Soki ba kanga yande. Comment ça fait-il que OK koboma mutu abatu le corps il est très sacré. Likolo kama $50. Likolo kama ya bamindele. $50. Babo Michebe ya bamemi etina Vitendi na ferme ya Jacques Mukabo. Nde balongo kuna bake sikoyo et pas Otobengi azaki pe soda. Donc Mikalai yewana. Nde bake côté ya ndako Mikalai résidence ya Mikalai nde basomeli bango kazi ya masanga bameli. Mutu na mutu azi $50 na ye. Yoka IDPS viva. Sikoyo alobi boye na tribunal. Alobi mitindo nyonso tu wana wana lagi na ngala problème te to bandozo mitindo et pas Otobengi Christian Kenga obomonaki bakangaki na Lubumbashi aboyaki kosamba lobi aboyaki kosamba ça fait des jours oboya kosamba oh Christian Kenga mutu apesa li epete c'est nous il est pèse viva Christian Kenga pourquoi aboyi kosamba puisque mutu apesa epete comme appel général c'est nous Numbi balobi yango lobi na tribunal bolanda procès yango le moni John Numbi tout la busiasa baya na coalition baya toyebi sibino na sako yebi sabino état de droit ya Fati Béton et ça kozongisa mboka soki omoni batu baza koyina mu kotongolo c'est-à-dire puisque mwana mboka solo aye pona ba congolais bandeko na ye atari ke ndeko na nga na congolais baboma ye ça fait déjà 11 ans toyebi liwana été alors faut tolandelango alors qu'est-ce qui se passe il faut osala maele osala analyse politique on réfléchit pe musika dernièrement ba utiokanga biloko na ndako ya John Numbi ba armes sophistiquées ba ke koza même carton munene boye yoka ba dossier belé ndebi pa iwapi na ba morgue mutala na morgue na kati na ba frigo ba congélateur obiso to tshela ka ba jus moi ba musuli na yo donc ye abomine mutu ale na mopesu ti o etikala tshela congélateur carton ba kenda kozana ndaku na ye nde to kendaki ko découvrir ba photo ya ndenge ba bomaki Chebea puisque Chombo ezate babetaki ngango fala butu président Dieu merci abanda kolakisa moko na moko ba photo na tokutaki yango kuna na ndako ya John nde bango pe bakomi koloba nde vérité moyen ba pesa lukuta ezate nde babite nga batu na problème te nazwaki ordre na boma Chebea po balaka nga Kamara alors ndenge sana to bomaki ale toziko tokene tititi inde na Mitendi totiki wana na ferme ya Djadjidja
basongi siko bakei kuna epa mikala na ndaku na ye nde mutu abimisi siko $50 pesi bango asombeleki bango kazi ya masanga nde tozoloba boye kenga aboyi kosamba pourquoi puisque ye soki asambi ye mpe abanda ozwa mitindo epa John puisque alai ne simple mutu alai na pete te John Numbi apesi ye mpe alobi yaka nazopesa ope te mais exécuter eloko soki na matisi ope te donc nalingi komona mutu wana te. Alors il faut y avoir IDPS vivre. Pourquoi Babomaki Floribert Chebe na fidèle ba? IDPS vivre. La seule vérité ba kokaka koyeb sakabinote. Tolobate. Babomaki Floribert Chebe na fidèle bazana pourquoi il était le seul témoin ya komona la mère biologique ya Hippolyte Kana Mendenga la ki akufaki bazolela. Ana katupu obino bobenga ka Janet ka afandi wana zolela na Kinyarwanda azolela na ye mais comment ça fait que lelo ana katupu a comme il passe à Hippolyte ka tala ba fatire sur le kanamboka pas de fatire China il est pressé viva pas de fatire na kata mboka cette fois-ci moi na mboka zawa déjà fachi beton to boye infiltration to boye infiltration monde babamba ba kombo o uti Rwanda puisque bozo yebate bokebo tuna emengo imukena l'ancien directeur ya Hippolyte Kanambe alaki pe ministre de la défense à l'époque batuna ye et pas Kanambe comment je dois devenir un vrai congolais nde yake afandisi tous les notables ya Katanga bafandisi bango wana Kanamba lobi tozalaka otobengi mapasa babi mapasa ipasa na ezawa abotamiwa ote abotami na manono na koto na soki na ligaso mapasa c'est là au Rosala d'accord na ngai comment ça fait que IDPS viva yoka matière sans formal pasula ba oteleka ozoboya pourquoi est-ce que yo somona Kanamba a célébré anniversaire tout près ya otobengi il passe à naïe jamais la même aventure et même il mouke na ya bengi ba notable ba tuni donc oyo kaba donc il y a lobby basali passe mais ba moni il passe mususte ba lobby awa na Lubumbashi tozaka na kabange na Kyungu donc ba pesi otobengi kabange obo benga o Hippolyte Kanambe kabange Joseph Kabila kabange te son frère c'est Hippolyte Kanambe Kasembere alors eloko babomala ka fidèle bazana na otobengi Chebe yeba kango puisque muto ya moni mama ya Kanamba lali bazolela ye c'est bien lui alors jusque là balingaki ba donc ba longola stress wana alors nde wana moni Floribert Chebe ya cheminer na meeting alors na minute procès toki awa oyoki silence radio Jamaïka Samba Bimo pesa batu information après na biso lu sakoni bo pesa batu information Louara Pierrot ba Peter Banat Molière na belle trois fois Molière sera sali ba vantir sosekole Molière sera sali ba vantir na bokonza mu kontombolo se sosekole bazaba otobengi ba député Banti Valère na télévision na bino fo bola sabatu botala masango kiti boke na cité boke Ipen boke nde Masina boke nde Victoire boke nde otobengi Sikida mwana papa tenki sekedo wa mulumba bandiko liesa batu ande silence kadi akoti makambana to yebisi bango bokonzo so basali ba vantir to kolanda bango tina bapa mais oui papa tenki sekedo atikeli biso yangwana peuple congolais mobilisez-vous et prenez-vous ça. Le peuple congolais en colère, ça sera de plus que même la bombe bateau. Toujours dans cette actualité politique, il faut comprendre la Kassa orientale. Mais jusqu'à présent, rivière Kassai, Bambi c'est Zokima. Bambi c'est dans la rivière Kassai, parce qu'il m'a dit poisson et sali dans Kassai. Basengi na gouvernement congolais. Bon, le gouvernement, tout le monde a tous basa musala kitoko, ba mususu basa musala te. Maman Bazali ministre de l'environnement. Félix Antoine qui se réveille à Ebi pourquoi appelle ça qui maman environnement, puisque c'est la maman qui ménage. Maman da kobongi sa place Bakbali. Mais Congo ezara Kinshasa te. La Bible nous dit celui qui te prive de l'eau te prive la vie. Beauté combattant. Mais bande ko kasa il depuis ma beba.
société mon congolais baby c'est la bisomai tilelo mais je vous dis vrai lobby information bimi ba lobby bis ata moko na le zongité na rivière Kasai mais bon ça la paix assistance des personnes en danger attendre kala ba zongité je vous dis vrai information vrai bolande la bokoyoka rivière Kasai ba kwilu bis zongité mais bon monia o volcan ça là au mo nzambe mais oh ba baby si na makasi mais tala volcan le nzambe ndebo sopanaki na est croyant que bangonde de plus bazana fallait koleka bakasa mais quand je vous dis si bakasa ba na maite surtout ba na ba rivière ba na maite mbise boy ko songa na mai yango na ba lobi bino boza ba lobi bolo ba na gouvernement et atala na likambo mbise zongi te biso pe tomela maite na zaba ebisa bino okit fondation ekitite bona ko sunga ba na Kasai mais basa bande ko na biso maman nana ye wana so kita lelo na sakou il faut tellement le tribalisme même au sein de notre nakata gouvernement sama lokonde de poids yoka ma bébé c'est akita sama lokonde gouverneur donc le premier ministre il faut qu'il t'attende mais oui ma bébé ça mais gouvernement congolais maman il faut ça y bayaka quelle situation nous nous trouver mais jusqu'à présent silence radio na moni délégation mon côté Moïse Katumbi qui t'appelle bon Moïse Katumbi abando ça ba fanti na Goma akeko revitailler ba mouvement na Goma akoske ba aide humanitaire mais na Kasai fait bazan pour ça aide humanitaire à mai toujours na kata tote pendant que kochité ram balobi boye la motion de défiance contre le ministre de Petenti est rejetée à l'Assemblée nationale. Motion faite par les députés de FCC échouée dit papa Mbosso de ces aboy bino boye bo fundi mu muto alobi bo pesanga 48 heures nakende na solola na ebandani ya komemela bino ba réponse par rapport à mituna bo pesi muto akei abongami mais muto ayelobi ayela lute bino bo sali complot bo lobi alongwa na ekamba moko lobi bango na bango FCC bango na bango ba boyi ba bandini alors lobi kuna ezalaki nde makeleli kuna batali balobi Mbosso lobi na rejeté babiloko wana alors vous devez comprendre ba papa na biso ba ministre bozala calme bomona ete bitumbeza makasi malgré tout ça nani chino na katiote papa Mbosso ameki ko expliquer bango normal alobi mutoyo akotisaki pétition contre Kibasa azam député ya Union Sacrée IDPS viva kaka ye moko les mêmes députés ya Union Sacrée ne mutakoluka ko isaye mais ye député ya Union Sacrée zo tiki yango mais ndenge nini bino batu ya FCC bozwa yango apesa ki exemple moko alobaki eza lokola papa oyo abeti mwana na ye et puis papa déplacé boyo voisin oye okome finga mwana tango papa akoya est-ce que se pela na yo alobi eza bongo ya mwana na koyebisa bino tozala vigilant. Pourquoi basaka lelo ba bengisi Nicolas oh lelo ba bengisi boy ti ba kofanda ba koloba ete gouvernement na mobimbe kende mais oui faut qu'on pousse à makanisi mais comment ça fait-il lelo to la lo Nicolas or que Nicolas na IGF basala musala kitoko bokoyoka wa Nicolas musala basali na IGF pona makambo ya pétrole kuna na Lubumbashi mais ba bengisaki po balongola ye muke otoko bengisa Tony Mwaba pona Tony Mwaba toyebisa bango bokozwa chikumbu jande pona mwana na biso a liboso gratuité de l'enseignement oya komeka kozwa chikumbu jande balingi te muke kibasa mali mais or que toza na kati ya otobengi Union Sacrée bino bozo boya kiasani mabe mais bino kote bouti oyebi mabe bosa peuple congolais mais bozo talaka mabe alelo mabe bino bosala peuple toyebisi bango il faut tozala vigilant lelo balali baloti oyo balati baloti oyo balali baloti oyo do ti bakofanda bakoloba gouvernement elongo alors toyebisi bango biso peuple toza toujours vigilant na kati na oyo tobengi na kati na biso va même na gouvernement alors pendant que kochite état de siège 286 personnes interpellées dont 6 Rwandais et 9 militaires lors d'un bouclage lobi na Goma IDPS viva yoko boy état de siège il faut za ndoki mune bambuma yango 286 personnes interpellées baye kozwa lisusu na kati na bango 9 otobengi donc 6 Rwandais na otobengi 9 militaires na biso na kati ya ba complot wana yoko boy état de siège otobengi madida telema alors ba ote ndenge sana état de siège oba tshwana za balkanisation eza lukuta mune
lufulu balkanisation eza oyo babanda kosala na oyo tobengi rwanda oyo nani azarias kuberwa oyo bapesaki ministère ya décentralisation bango nde bazalaki bakamba babalkanisateur balinga babalkanize mboka parceke faci alobi tozokata makambo oyo alors na komonopolise parole teyebaka elobi 286 personnes interpellées 6 rwandais 9 militaires lobi na bouclage alors mpona ke koshite yokama na biso ya IGF na Lubumbashi. IGF a établi la liste des 19 sociétés impliquées dans les contrebandes et fraudes douanières des produits pétroliers. 1. Yo fandaka na otobengi Lubumbashi. Aussi okeye Lubumbashi. Yo ka ba entreprise oyo bakoyiba mbongo ya l'État. Kabila salaki alobi te, Machombe salaki alobi te, mais yo ka gouvernement ya Baorio. Ya liboso ezali Mongas, Eralia, Alpha Energy, Express Oil, La Bohème, As Petroleum, Gloria, Control Pétrole, Avanti Group Sail, Mont Meru, Congo Oil Business, Napa Logistique, AB Petroleum, Moulikap, Ecal Energy, Petroi et la Gonaïve, Lumia. Donc, va créer la commune pour le pétrole illégalement. Alors, malobézé, belé pour nous chiter tout le monde, tout le bateau. Tout le monde, tout le bateau. Il est fait, c'est viva. Après, Chole interpellé, n'a fatigant les plus vite. C'est vivant. On m'a tapé ça va vivre l'homme. Il de paix c'est vivant. Viva. Balobaki yango toko makosili saya. Merci nazo même ça na Kirikou. Après on a message à préparer baboti. Avec ce Kirikou tout encourager Kirikou na mabo combattant. Les Congolais vivent. Viva. Merci. Le na pesa bino ka mbote. Ndena nakaki ke na zongi e kafela. Pas ya bakita wala bato basimbi royaume ya Congo. Na kolegaka awa tena betaka lisolo ya élection pe élection ezati. Ba message a faché ye belé. Ngana kolegaka awa tena betaka lisolo ya élection parce que Congo yo mundela sinaka ngo royaume depuis 1950. Ozana tembe ouye toke kafela toke vérifier mekaka. Peuple congolais viva. Viva. Mais pour na ko doser bango na osenga na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Asa isa na ba élection ya ba commune, ya ba chef de riz, atika bango na okuna. Bamba présidence totale ya royaume ndeli tonde bango ça. Peuple congolais viva. Viva. Na yebi ke ça la passe. Na lobaka na bino ke ba oyoka na te. Na lobaka na bino tous les confessions religieuses ba oyoka na te. Po bazane eloko ko pesa Congo te. Kita walanda simbi Congo o mata, o kita. Voyage na kindeke ki malamu. Merci na bandeko basungaki ngai. Na ye makambo ye yo landaka ngai omona yango distraction oui mais na oloba na yo zala na espoir que Congo est bon to bando lukana depuis to kenda misala je vous le dis amen. Équateur non ba exploiter mo Équateur wana il y a du mercure voilà nzete ya pembe voilà nzete ya vert voilà nzete ya rouge Équateur wana babenga yango réserve pambati yango vous laisse à Congo pe Afrique. Bomo na avanti problème ezade. Toye na kisi moko ya mukie ya Nina ezosalisa AVC. Mikuwa ya Nina ezosalisa AVC. Soko za na AVC bengi biso tokosunga yo na prix ya mukie. Otika kokende kiné dans un mois. Tobanjo yaka na biloko poto sungana nana. Ba kisi po ya mukongo o ayebe Équateur. Nabike bangala bazar. Oh bakise ba mukongo oh banini biloko yé to bongisa kutia bureau pona koyamba ba maladi na nebeli parce que Congo to bela na peuple congolais viva viva numéro na ngeza li bande komsu ba moto zo benga na téléphone wana ebungaki na sala ki mo accident moko parce que ba o make up na yo yebisa bino ki nazali nde ba moninga le lobo ba CPDT mais to na magistrat ikolo nzete pemina qui est marrant avec un magistrat. Mon gars n'a pas ça. Magistrat. Tu es non un magistrat mais tu es au 4 membres. Mon peuple congolais viva. Regardez 081 044 0023. Plus 243 810 440
023 nazaka na numéro wana komela ngai komelinga kombo komeli ngai kombo na korappele nde tosolaka bandeko nyonso to bazali banda kombo 081 044 0023 prière nyonso bengi toyosala mosala naza awa 10 décembre. Merci. Napesi bino merci. Merci les grands Kirikou. Odotela Kirikou maboko, odotela Kirikou maboko. IDPS vivant. Tango lobi likambo ya imorai na ebi ba yokozwa bato ebe. Moni numéro de bazo bandela. Combattant de lutte. On s'est préparé parce que la minute déjà tozo pesa o to bengi Lionel Messi. Lionel Messi azo kota va encourager Messi na maboko. IDPS viva! IDPS viva! Mwana mama! Mambu maso! Na yebisaki bango biso toso mata se koma! Papa so sala diplomatie bana baso. Na minute yo boyebi papa aza kuna na kata. Mais apandi bana basa la diplomatie na ndenge na ba. Ek bazai ba ake na Suisse pona kotala machine oya kolamba biloko salite ekomisango biloko ya donc to bengi ya construction. IDPS viva! Azui oyo to bengi Christophe Lutundu la boîte na Corée d'ici yé pas que diplomatie kuna en attendant baati azana ita IDPS viva siko Nicolas Kazadi oya finance azana États-Unis d'Amérique lobby akutana ikutu na vice président ya Banque Mondiale papa na bango siko akangi numéro 10 na kati ya Dubai tangu bazoya bango nyonso ay kozalo pesi mbombo abo IDPS viva alors combattant yé peut expliquer batro bazoyoka yoka makelele gama nezani parce que babengi ngai butu et président yo tizo lobi nini makambo ara mitera mezani alors combattant il faut comprendre fayu la sali meeting na Sainte-Thérèse avec dossier ya Rami Muzitu mtu a expliquer ngo est-ce que Muzitu akoi ko expliquer ngo yende mtu atiara Ramu wana tozo lo bana kibasa bonga kibasa nde a expliquer lo webomie expliquer IDPS viva balobaka crédit et mataka ndenge dollar ezomata mais na kopesa bino loko moko IDPS viva ni nyango esali ke dollar bande telema mais mega na crédit ezoki IDPS viva 2019 tosombaki 50 mégas na 800 fois vrai ou faux siko nini esali na 2020 mégas 50 mégas ekomi na 400 fois bango basalaka politique ni bato ya FCC bazwaka ramu wana bakotisaka yango na ka IDPS viva ndenge basalaka TVA na kala boko bosa ata para mezaka makambo TV TVA balingaka osombi mama bakati ozomona nde bazwaka bakotisaka yango na ka ramu wana kibasa afeka keloko ezaki na kati abimisi yango liba nde batiaka yango na kati ebongaka mbongo ya likolo wana ebongaki ba internet ekoma ofe na bakuwa nyonso bango basalaki yango te IDPS viva po basala yango basalaki yango te bazwi kaka mbongo na biso yango nayebisi bino 50 mégas 2019 ezalaki na 800 fois na minute oyo 50 mégas ekomi na 400 fois Congo 400 fois na ya likolo ekedaki wa yango nde barambo wanda ekofuta IDPS viva na 2019 500 fois ezalaki 20 unité na minute oyo 500 fois ekomi 25 ini 5 unités wana ramo bwanda ekofu bato FCC nde bakotisaka yango na ka kibasa abimisi yango libanda akitisi nini donc musala ya rami wana ezalaki baconnexion nde ezalaka na poto internet ezala ofe na bakwe nyonso internet ofele yango moni baétudia mingi oyo bacomprendre barevendike parce que bacomprendre eloko wa IDPS viva plupart baétudia nde baorevendike bazoboya rami elongwa parce que bacomprendre ke ezalaki eloko moko ezalaki na ka kibasa nde abimisi yango libanda mpo explike azocomprendre te IDPS viva c'est ça Thérèse Baye moko alobi akolongola ngo sikoyo na misu boye donc ramu wana ekosiste te na misu boye mais oyo tozomona ekoki kolongwa mpe bazongisa na crédit mpo bato ya FCC bande kosala ngo wana yango moi dossier ya ramu bato ya FCC baweleli les devants IDPS viva baweleli les devants parce que soki kaka puataki bango me angebimisa bango nyonso liba félicitation na ministre ya oyo tobengi recherche scientifique
Ye tango aye na domaine na ye aye kokuta détournement ça la chaque année il y a 35 millions de dollars. Alobite alobite. Qui bas ça peut 50 ça lango. Il ne peut pas vivre. José Panda Ucholoba. Chaque année 36 millions et il y a capona pour sa centrale nucléaire. Il y a campus. 14 ans au près de 504 millions. On va détourner. Quand qui bat ça peut ça qu'il y a le vélo pour aller à Badaka. Que aloba que neza boye crédit bateke la rabino et ça la cambongo te. Mais batia kango cher. Mbongo wana likole bonga kabati rabino internet au fait. Il ne peut pas vivre. C'est ça. Quand battu ça son moni ba weleli. Ce que moni ba viser sur ramité comme qui bat ça de allo. Si quand il y a un qui bat ça lobby bolandi et comme le gouvernement mobimba to ko sa motion de censure gouvernement et quoi bolandi on m'entend il y a un biso to ko loba boye to se mobiliser to se prendre to ko yebisa bango nyonso bakeba batabake mobimba ke bakeba bolanda na mabanga to se la opération to yebi pas banda ko identifier banda ka bato FCC bolanda bango na mabanga et atombola loboko likolo ganga il ne peut se vivre. Yango il faut comprendre. Ministre Nyon soit continue à Nyon sacré au yaza souple à dénoncer. Maman est basaï bana ko kota boya kuti corruption moko boya ça nini? José Panda a dénoncé qui basa ozo bomba makambu yango moni vi ozo wume la go bomba adversaire à profit. FC ça profiter. Il ne peut se vivre. Oh et ça qui bon na bango mo. O babanda ko lela biso crédit bandaka. Yango na lobby. Dolari et matite qui tite mais méga ya ezoki tu vas comprendre. Le nom méga 50 méga ça na combien? 400 fois congolais. Mais 2019 tu as continué à 50 méga ça na 800 fois. 400 ne kendaki wa. Yango déjà mi au Kabila tiela on a 4. Il ne peut pas vivre. C'est ça yango il faut Baza ba ministre ba Warriors era ngoyo so iba kuti eloko moko boye badeno FC7 to ko pesa bango pasité ne baza wana bilana bango eza parquet bazo lukeloko moko badiembe bazuka confiance ya peuple congolais tala procès ya lobby okobimisa mai na mi tangu Jacques Mugabu azoloba na mutu moko na tete ya mutu moko bapesa biso 50 $. Pona tobo. Ni de pesa viva. Tala niveau batu wana. Pomona na lobaki ya lobby ezara mité bazo viser kiba. Parce que tant que kiba ça na ko retrouver ba dossier bela par wana. Dossier oyo ya ba taxe. Société africaine boye bien ça société ya wa. Et ya awe futa ka taxi. Ba pylone au Vodacom matia wana pylone moko il faut foutre $40 000 par mois. Kolomba awati Congo mobimba. Nombre eza 1 million de pylone. Mais bango na mukanda ebima pas même 100 000 pylone. Misusu wana ebande ko kena mboka bato FCC. Tant ki baso zo umela ko kwa tabatu wana ba ko expliquer ba bimisa mabena. Il ne peut se vivre. Na yebisa ki bino combattant il faut ça vigilant. Ah ouais ça tenter à repérer ça batu wana passe à nord. Parce que bilan na bango nyonso eza déjà par terre. Négatif. Qui président so bunda ba comprendre. Pour fati soka ke libanda kendaka na makamu miba. Abimisi moko na écran, bomoni ba invertisseur mais ozo ça na CC boyebi. Il ne peut se vivre. La minute bazolela. C'est le seul régime. Au banda ba régime nyonso c'est le cas na mboka oyo. Chaque semaine les karaté batu bakota bolo. Lobi bolandaki. Di officier militaire oyo ba détourna mbongo ya ba soldat bakota ki bolo. Il ne peut se vivre. Bakota ki bolo. Les mêmes semaines oyo bolandaki. Na agriculture, secrétaire ya ministère agriculture a koti bolo. Comptable ya ministère agriculture a koti bolo. Pour le détournement il y a 2 200 000. Félicitations à IGF. Oh il y a lobby dans le détournement il y a 2 200 000 déjà la minute sur l'État a ici déjà 1 250 000 $. Et Moussous Wanesco Bazolan. Bandokyo balobo karaka batu bazongisa mbongo te loku. Et ça le quoi ba fonctionnaire so il va revendiquer salaire na bango.
ntango bafutaka bango bazongela esu marche baloba mbongo yango oyo lile pesa viva mutu na mutu akendaka na kwena lile pesa viva c'est ça le problème yango wana lobi déjà bolandaki commission mixte oyo bazwaki dossier mpo na koétudie soki vote yaka bimelekaki bientôt bien te déjà bapesaki conclusion na bango no bazwi conclusion na bango na minute bapesaki lobi na poko epai ya mbosre babi vote eleki kitoko barespecte bamakambo na bango nyonso donc nde eza boye nini ya Denis Kadima déjà eza na table likolo ya mboso etikali kaka enterrement ile pesa viva toyebisi bango ere yango oyo bokanisaki élection tokende te tokende na dialogue ere yango oyo boprépare élection boboyi toprogramme lisusu boye na Sainte-Thérèse vertige bandi kozenga luke lile pesa viva olangi bato alamuka bayoki ngobila babi cette fois-ci marche na changu te marche ekobanda na rond-point lile pesa viva bakomi mayele Tshisekedi alobaka IDPS au pouvoir opposition recours tala na minute opposition ekomi kobima FCC parce que yaya ya mukolo Ezaou ateki ki opposa epai ya Kabi likolo ya 2 millions 2 millions ateki ki leader ya opposition bozolanda lobi bachie nyonso ba RFI baloba kaka opposition FCC sko bango bazawa ngembo ile pesa viva likolo ya 2 millions de dollars bateki ki leader ya opposition 2 millions wana pour permettre bango na ba marche et permettre bango na préparer élection en 2020 yango soki nango malembe kaka bakrimi na bango moko nde kokanisa bango bo soki Félix Tshisekedi alobi alukaka na Moïse Katumbi par force ou soit asepelisa bino simba Joseph Kabila bino moko bozomona baminduki ndenge ozodimeka na bango bakopesaka mot d'ordre bobeta mandoki ntango manduki ekobeta peuple congolais ntango akokufa na nsima ya manda ya Félix Tshisekedi se pe ya kolandela ye tala na régime na yo combien de bato bakufaki IDPS viva yango na sagesse aza na yango alobi ke nakokende na bango malembe jusqu'à ce que nakokanga bango IDPS viva lelo bomona Joseph Kabila vanda na niveau ya kingakati alobaka akoma silence radio aza lisusu na moyen nini akoki kosala te po Fachi Beton abomie na scène politique makasi IDPS viva et puis pona loba na bino ke ambongo na chole basuki comment se fait-il que Tony Mwaba a kotisaki réunion banda ko solana tous les enseignants alobi na bino clairement que budget tozo salela eza ya welcome ya biso ba ko voter en 2022 IDPS viva et bongaki réunion elanda lisusu lundi mais esalema quitté parce que zala ki rentrée scolaire et puis bino boloba ke bonga ba bakisela bino mbongo mais bota la budget ya ilunga lukamba eza ya bien te alobi au lieu de 100 000 na pesa bino na nous 40 000 après na sima na ko bakisela bino IDPS viva ndo moni ya ke ba mbongo wana bazu balobi a no bola na makambo wana te za théâtre bino bosala ka grève bana batanga te IDPS viva bon comprendre eza bakabali ya mabenyo sona bazada posaka koboma kaka jeunesse congolais bino bo vivre na ba couvent bo futaka te bo sala kelo ko moko te nyoso basala ba bino mais ba yesi koyo ko aider bana po batanga gratuit bino bote milango kwani po ba yebi ke na chaque tête ya bana banda ozanga ba $20 IDPS viva ba mbongo e banda ko ya ba soutien po na bana batanga malamu po ba benga karikasi wana bango ne banda ozonga na maboko na bango yango bana posa gratuité za la te po ba continuer toujours kokoma plus riche yango bozi bomoni na niveau ya la coordination nationale des écoles conventionnées catholiques demande aux enseignants de répondre à la cour pendant babike de répondre à la cour parce que tous en a négociation na gouvernement IDPS viva totika bana bavanda bon te bon répondre à la cour IDPS viva ambongo na chole baleli IDPS viva baza batuma ko baza na mauvais espoir et puis lisusu tozi tokei na affaire ya Floribert Chebe na bazana tozi tomoni moko ya bato ya zalaki na kati ya liwa na bango alobi oui ngai pe na zalaki na kati tobomaki bango alobi ke lumbe koyo alobi ke ngai pe na zalaki na kati tobomaki bango mais chaque moto ya salaki crime wana tozwaki $50 botala ki botela $50 c'est juste $50 pour pas boma moto IDPS viva et puis botala Fachi Beton ndenge azo changer bato yo bango bazwaka banda okomisa bakuluna bazoza bapesa machette et puis so bakangi bango bazokende koboma bango Fachi Beton komisi bango bacultivateur IDPS viva to komi kolia masango esalemi na maboko na bango ya qualité ya malamu
yango moni na mikolo ezoya na niveau ya Lubumbashi plus de 300 tonnes ezokende kuna IDPS viva ce sont les kuluna oyo bango babandaki koboma babandaki kodétruire mais tala Fatou Beton ndakomisi bango utile na société IDPS viva tobetela Fatou Beton et puis ici un rapport eutaki obima détournement pétrolier au niveau de Haut-Katanga balobi ke toperdaka valeur ya 45,5 millions IDPS viva likolo bafode ya makasi esalemaka wana yango ozomoni Gilles Alingete ye mpe akei kosala patrouille ya makasi akuti kimoyibi ezosalema azosali ni alobi produire produit pétrolier importé en fraude alobi oyo tozo koperdre 55 millions alobi eza na bacamion ezobimaki valeur ya 4835 camions ya bamarchandise oyo ekendaki na fraude oyo ezosali ke tozi toperdre 73 millions IDPS viva rapport Gilles Alingete azwa bimisi yango ebele bazokanga po boyeba ke na gouvernement oyo ezalaka passé na régime oyo ezalaka passé kimoyibi ebanda kosalema fort IDPS viva yango ntango Fatou Beton aye alobi non so na bina précipité na simba kaka social peuple congolais ozanga mboka na ye il faut naluka na récupérer mboka ezonga na maboko na ngai komisa to bano toucher social yango nalobi ya totikela ye temps oyo esengeli Fatou Beton aza na bolingo ya malamu talaka na niveau ya Dubai forum elekamaki wana alobi maloba moko bainvestisseur basepeli balobi no biso nyonso tokita na république IDPS viva yango nga na ndimaka papa Molière te naza na mutu moko na niveau ya poto kuna azwa moni mais ndenge nini baservice oyo bazoteka bamasango bakomosenga bato basengisa nakobeta yango libanda ya poto awa te mpo eteka image ya mabe mpo na mboka mais bino bobelela yango mais napesa bino exemple ya Molière musala na ye azwaka eloko mabe kolekaka na mboka il faut libanda asalaka bongo mpo ntango bainvestisseur bazomona kuna eza nde boya tokoya te kuna desordre comprendre ke bato mabe bango wana IDPS viva Abdoul IDPS viva kombata tokobangisa papa Molière azali député ya sika vrai ou faux parce que tingi pulu la korjaki alobi boy mukolo biso to signaka document pona makamara Molière atikana kozala biso to koyebisa papa Molière ataka la constitution ya mboka atika kolakisa o kote na ngam koto basumbi koto biloko wana biso to na biso ya mboka te azobebisa image ya mboka ataka constitution ya mboka mais ataka pe na ba document ya ba député oyo akala po ete aluka moyen azala oyo tobengi na nzela na rai biloko asalaka wana asalaka théâtre IDPS viva mpona ke na kochute bato baza ebele bolandaki Augustin Kabuya ndenge arepondaki na Billy Kambale ayebisaki eke yo oza expert na état de siège te tika koloba biloba lobozoloba après par après même nani plutôt na Vital Kamerhe ataka na Billy Kambale abiki yango na soutenir état de siège eza hypocrisie alobi ndenge nini yo osala badéclaration bon sans pourtant oconsulter ngai alekaki abongisaki malobani alobi état de siège osalema malamu et puis eloko elakisaki ke baza bato ya mauvaise foi alobi boyeke soki nazwi na réagiraki contre état de siège eza parce que balingaki bazwanga baassocié nga na baADF et puis bazozwa petit frère artificiel bazoposelanga ke aza ndeko na ngai po comprendre ke azwa moni bana bakangaki ndeko ne oyo azowangana bakokana vraiment makasi leki na ye oko boya te aza leki ne bakokana makasi azobenga ke o petit frère moko artificiel mais tant ke aza ndeko na ye IDPS viva yango aza moni sel façon ya koki koseéchappe abanolo ba état de siège eza zéro IDPS viva okomprendre bato wana baza na bamain noire na niveau ya este oyo ezoboma bandeko baye koreverse mbongo oyo boyebaka mbongo ya 15 millions yaya ezali pamba te il fallait to défendre oyo tobengi baministre na biso nde likambo oyo bake nango epa Kibasa Mali babimisi document alobiki document yango oyo badepute ya FCC bayaki bien armé mpona kocréer bamotion bomonaki meme makelele ezalaki na kati assemblée nasepelaki oyo tobengi na badepute oyo tobengi ya union sacrée balobi awa toyeli ezali deux sujets toyeli sujet te bokotisa motion contre Kibasa Maliba te ezali biso badepute moto signaka mpona likambo oyo tobengi ya ram biso mpe tolobaki ete biso tobanda kopesa ram oyo tobengi bamoko ya unité na biso mais biso moto signe toza na bakoloto na bino bokomi koya kotelemela yango Kibasa Maliba alobi likambo ya ram nga mpe na ye kokuta yango nga nasali oyo tobengi continuité mais namoni bino lelo bokomi kotelemela ngai mais yelezali likambo deja tolobelaki yango na conseil des ministres ndenge population tozali wana mpona le peuple état kombata ifo ozongisaka siloga tozali wana mpona le peuple état lokola tokotisaki yango na conseil des ministres lokola bato nyonso balobeli yango conseil des ministres
azoluka bamécanisme mosusu mpo ete baluka moyen bavandela yango yaya badepute ya FCC bango nefis ezalaki prévu ka bakotisa oyo tobengi mention yango omonaki bango lobi bango nyonso babimaki libanda kobima libanda bake kosala badéclaration balobi tozali kolanda oyo tobengi sama lokonde mpona kokotisele mention mpona kotia ye libanda biso toyebisi bango ce n'est pas le moment basala récupération politique boye te combattant oyo akomeka akokutana na biso na nzela na ye idps viva combattant tosevale face te bocomprendre ete PPRD a dirigé mboka oyo basala bamagui na bamagui bayiba na bayiba 18 ans basali de l'autre côté babane jamais créer bamonso lokola boye te yango omoni il fallait pas reconnaître ete tokomi na état de combattant fozongisaka silogan tokomi na état de combattant d'élite à part wana baenvisage lisusu oyo tobengi ministre na biso Tony Mwaba oyo bomoni quelques jours bazobengise na Sénat nyonso wana mpona likambo ya gratuité ya enseignement eloko ezali na kati ya buku ya mibeko ya mboka na biso nakoyebisa me bakongolais authentique tozala na culture ya kotanga constitution ya mboka na biso parce que eloko wana ekopermettre ya biso avosala ata débat na mutu ozotala makomi oyo ezali na kati ya constitution ya mboka na biso UDPS viva combattant de lutte yango omoni lisusu mutu baenvisage lisusu ezali ya selo bokotuna nga selo mpona nini combattant nalobona loba te nayoki bakombata baza nalobona loba te nalandi papa aselo bauti kobengisa lisusu na assemblée na dossier ya nini oyo tobengi na loja gouverneur ya loja ayaki awa na Kinshasa koya ye na Kinshasa aye akizongi epa na bango kozongi azo epa na bango baye koremarke na kati ya cortège na ye oyo tobengaka bapolisier na ye balati teni ezali teni ya baétranger teni ya bana mboka te sikoyo basignalaki papa aselo basignale papa aselo baye bazwi bapolisier wana bakangaki bango bayeki na bango awo yaya yango nayebisaka bino otika birika mbale aloba ezali lokola bakati bango souffle na musika bisika babanda kolia bakati yango pourquoi combattant les fils que sont dans la mémoire courte te boyebete guerre ezalaki na est bandeko na biso mingi babanda koprofite nango babanda kolia ntango bamoni état de siège parce que ntango fayulu auti koganga wana tere ya Sainte Thérèse alobi ete état de siège